Makangu pe banga Nkolo wa ngai. Telespectateur et telespectateur. Loyeli malamu na makambo ya mokili. Eza projet ya ba anciens ya wenge. Ba anciens ya wenge ba moni que ba sangana na eloko moko pona nostalgie et puis esala lisusu bilengi wana oyo esika bazalaka epa patron na bango mais sans ba associer patron na bango. Olobi quoi? Hey y'all come look at this. Epa patron na bango mais sans ba associer patron na bango. Mama na ngai eza. Catastrophe. Hein? On peut pas accepter ça. Correction. Non, là eza na rectification. Werra azali patron na bango te, azali ex patron na bango. Si si. Ouais, c'est vrai, applaudissez. 15 ma sœur donc ndenge eza wa toza déjà na esengo ya Zenith. Si si. Eza concert moko boye Werrason na intitulé yango eza concert ya paix. Eh, eza concert moko ya unité, concert moko pende ya, ya donc réconciliation quoi. Olobi quoi? Eh, eza concert moko ya unité, concert moko pende ya, ya donc réconciliation quoi. Le 17 septembre au Zénith de Paris, Werrason de la Forêt, Congo Liboso, ba fans nyoso pour une soutenir concert. Et le 7 novembre, Ferre Gola, Jésus de Nuance, Casino de Paris. Très bientôt. Eyokani eh. C'est clair et net. Oyoki yango ya bien. Boyokani ezalaki te yango moi le roi de la forêt Werrason a jugé bon ya kobeta concert moko ya paix donc Si, si. Nga Pi Roger tant que molobeli donc je suis passé à la télé parce que namoni omoni président nanga Werrason aobeta concert ya paix, président nanga Werrason aobeta concert ya unité. Namoni vision président Werrason aza na besoin ya ko réunir ba musiciens nyonso tout. Oyoki yango ya bien. Bazala esprit moko mpo na kotombola culture. Eyokani eh. Preuve en est que na concert na ye président Werrason a invité ba musiciens ebele. Invité ba président Félix Wazekwa, invité bongo ba Héritier Watanabe, ba Fabregas, ba Nelly Mbakuntima, Maman Mbilia Bel, hein, tant d'autres musiciens, ba Celeo, ba Bill Clinton, ba ozala na concert wana. Ouais, c'est vrai, applaudissez. Donc na moni que ah, c'est que président na Werrason aza na besoin paix na bato. C'est clair et net. Mais côté mosusu omona frère na nga aza ko aza kotombola Fally Ipupa oyo aza pe grand musicien mboka na biso. Ah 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 ah. Eh Allah. Olobi quoi? Mais côté mosusu omona frère na nga aza ko aza kotombola Fally Ipupa oyo aza pe grand musicien mboka na biso. Aza kokitisa Ferre oyo azali mwana ya maison mère. Ah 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 ah. Olobi quoi? Aza kokitisa Ferre oyo azali mwana ya maison mère. Mama na ngai eza Catastrophe. Hein? On peut pas accepter ça. C'est clair et net. Mais elobi te ke soki mbeli na yo ezokisi yo nde obwaki yango. C'est ça. C'est clair et net. Eyokani eh. Okomi kotombola mbeli ya voisin, okomi kosenga mbeli ya voisin, olobaki mbeli na ya voisin eleki ya yo mpo ya yo ezokisaki yo. Non, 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 non. Poutine, tata mapasa skamseleo beta beta na binisaka la nazobimisa mpe lelo masta na nga minene na yo ekobomisa yo. Tu vois, nous protégeons les clans Wenge. Si, si. Tolinga jamais clan Wenge quoi. Si, si. Quelle que soit ma faute. Merci, merci. Quelle que soit ma faute na bino, tolinga jamais clan Wenge ekweya. Ouais. Litumba no siko na kati makambo ezani, yo zo bundela nini? Nga nazo bundela, nga nazo bundela honneur ya Werrason. Oyoki yango ya bien. Nga nalingi Werrason azala moto sans polémique. Si, si. Eyokani eh. Lokola Werrason aza moto azosangisa, nalingi azala sans polémique. Nalingi te ke kuna Werrason azosangisa, kuna biso ba ba ba, ba communicateur na ye toza kosala ba polémique. C'est clair et net. Longa nde nalingi te yango wana. Et j'ai été mal compris par mon frère. C'est clair et net. Aujourd'hui, je suis sujet ya ba injure. Mon frère azo mobiliser bato bafinga ngai. Là, c'est pas bon de. Parce que pour un obek Werrason atindaka biso. Baolia mingi. Hein? Pourquoi? Bokolia mingi ekomi so lisumu. Mutu sa aliaka mingi seka azwaka mingi te. Donc aujourd'hui parce que j'avais dit que Werrason atindaka biso na TV te tofingaka bato tofingaka bamise mosusu tokritikaka baœuvre bato mosusu verité wana nalobaki eza mal digéré pa masa na nga. Adama, on peut faire ça. Nga nafanda na Ferre témoin na nga Guy Malé. Oza oza ndoki ofanda na Ferre te tika kokosaka bato. Na poto po makambo wana misusu omoni makambo mosusu mwa tobanda explikaka bato tobomba eso eza te. Nga afanda na Ferre, Ferre ayebisa nga kenge ye tia kokufa aotikala jamais kosenga Wera pardon. Akomeli nga d'abord message que d'ailleurs na longwe. Olobi quoi? D'ailleurs na longwe. Bofuta nga te. D'ailleurs pe bowenga na bino bofuta nga te. Hein? On peut pas accepter ça. Bozela na osala mission moko boza ba hypocrite. Olobi quoi? Bozela na osala mission moko boza ba hypocrite. Ah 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 ah. Eh Allah. Olobi quoi? Bozela na osala mission moko boza ba hypocrite. Bozela na longwe na ngai na osala conférence de presse boye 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 ba message atindela nga bon nga mpe nazwi natindeli kaka bamasa mosusu mpo bamona preuve si, si. Ke ah. Tala ba message atindeli nga bon na kamwa kaka namoni yango bamona bapage banini donc eza lokola masa olobai na kuku me ebimi na mpwasa. On a bien fait. Ça, c'est pas un problème. Eh, mpo nzambe alingaka bongo te ebimi na mpwasa e na minute oyo ndeko akomi na entre le clou et le marteau akomi aoyeba te sikoyo azonga nsima obi akeye liboso alors kanda na ye sikoyo nde moto etindi ye atinda bato bafinga nga. Je suis injurié par beaucoup tina bachronifoite. Hein? On peut pas accepter ça. Mais eza mpe na bamisia mosusu babeta Wera kara. Si, si. Na banuit africain wana ebetama na bafrance na stade de France ya mpe musicien congolais mosusu azalaki wana pamonani Wera epesa Wera mbote te. Mama na ngai eza catastrophe. Bazala est ce que tofinga bango eza na babraza? Beta Wera kara. Oh, yo oyebi teke na banuit africain wana bamosusu mpe bacongolais mpe mosusu mpe bazalaka concert stade de France, mais est ce que bayaka kopesa Wera mbote? Bayaka te. Na baconcert na babrazzaville barencontre mosusu bato mosusu baya te. Si, si. Omoni bato mosusu balingaka kobima bana malamu. Si, si. Mais bazoutilize bachronifoiti bafingaka bato basalaka boye basalaka boye. Eyokani ye. Mais bango babima bana malamu. Si, si. Mais peut-être bafere mabe na bango emonana na miso ya bato ke ayembela eve jaloux, mais aza motu ti akoki mpe un jour kose rattraper. Si, si. Patron na nga Werrason atikala jamais kokritike yango, andima yango abi eza bonne idée. Si, si. Soki ye andimi yango, bon, pourquoi biso basali na ye toleka na TV toboya yango? Si, si. Toke elobaki nzembo ya Fally elibanga moko ya Fally eleki 5 nzembo ya Dynastie. Là, c'est pas bon de. Mama na ngai eza catastrophe. Yaya, toza quand même gentil wana loka tokitisa formation nyonso tu Werrason apesa bango. Oyoki yango ya bien. S'abonnez-vous.